Papa, maman, mbote na bino, sango malamu ya moyo omoni na mesa, ba visa kili wenze ya ba visa nde agence Smart Consulting, bosa na biso confiance na $500 ya pamba, ozo matavion, ozo kende Turquie, tembeza te bino bozo mona, ba visa ya moyo itandami, kutu mususu ezo ya deja ba visa ya moyo, awa tozande na lizi ba ya ba visa, boya ebeli bosa na biso confiance, na $500 ya pamba na Smart Consulting au Keno Turquie. Bon, nous sommes en doute, pas douter. Na agence Smart Consulting, ils ont assurance, ils ont rapidité. Zola camarades, cousins, cousines, ils ont blague des autres côté, la réalité. On a fait un check doute le royaume, le check paiement on l'a rangé, on s'est retrouvé dans 2 semaines, j'ai pas papier, check vraiment agence Smart Cosmétique. Thomas, Talandenge, ba visa ici Koye Belé, à une agence de voyage Smart Consulting. Na $500 ya pamba. OK, na yomboka papaya. Peuple congolais, mbote na bino, tous les cas qui déjà mal à liboso, aux deuxième fois tous les cas lisusu, ba visa ya moyo, ya tout visa ya Canada, la fois passée tout le monde qui pour la Turquie. Les lots yango visa ya Canada, $500 ya pamba. Ozo voyager, ozo que le Canada tourne à yo pe ezali. Les Canadiens Smart Consulting, tous en avons pour Willery, $500 ya pamba au voyager. Ok na yo Canada, ok kotanga, ok tourisme. Tous c'est na yo boya et belé na $500 ya pamba. Bokei na bino na Canada, merci. Biso, tokolembate kolobati. Agence de voyage à l'Okuta, Bakopakatambangu, Smart Consulting, Bazabana, Smart Consulting. Merci Mbote, la Nyoso Sika Bozali, Congolais de père et de mère, Congolais de 5 côtés, mais Bandeko Nyoso, parce qu'on a République démocratique du Congo comme seconde patrie pour la Bango, Topesi Mbote. Na Engina Tuna, na Batu Nyoso, Bakambaka Mboka na Kala. Bawe Bazo Kambalelo, mais Kasimingi Pela na Bao Bayibaka. Bao bayibaka mbongo mboka na habite ba nyonso bato bayibaka mbongo tango bayibaka mbongo mboka bokanisa bomiyoka kanenge nini ovandi pesa pour le dossier moko yela mboka eza mwa 10 millions mais yo zui yango komi ya bomiyoka kanenge nini ono zo milo belatanga na kana mbongo je suis patron nzoka na cartel de mbongo talo voleur yo bandika mikolo tanengo zo tonga voleur bato na quartier ba otalo bongo yo moko to na po ya témoignage na bino moko bato boyibaka mbongo mboka témoignage eza boyibaka kala eza bozo yiba lelo eza boyibaka bobiyoka ka ndenge nini bomiyoka ka ndenge nini na ponze kaka nazo pesa bango pe mbote miyibi na biso bato na biso makambo mabe to pesa bango mbote République démocratique du Congo héritage ya famille Kisekedi te ya famille Bemba te ya famille Fayulu te ya famille Kabila te ya famille Katumbi te ya famille Kengo te la famille Bemba te République démocratique du Congo héritage ya ba Congolais nyonso même bato ba okende kanya makase ces semaines zoya même andeko bazana kanya makase ces République démocratique du Congo zali héritage na bango donc on a besoin héritage à mutu moko te na ba information na juya tongo lelo Zoé Kabila bazako de guerre rien na bureau na ye o izwami awa na Gombe na bosani balabala ngo na bengi moko ya bato na ministère ya OSK ndeko plus mabila kambaka joie urbanisme na juillet a yambi téléphone te information ça reste à vérifier mais image moko batindela ngai bazo kende ko de guerre pire Zoé Kabila na ba bureau na ye l'information reste à vérifier ce qui pendant émission de Salem Mabande ko na ba rappeler ngana ko pesa bino information wana pona ko confirmer to pona ko infirmer yango mais pasango panzame la tongo lelo yango wana bolimbisi mwa muke bande ko bazana plateau ba déjà ko meka ngai voye bandi ko kende ko ko sala loko na plateau azati zanga mo konde mukolo plateau de vérité 2 ans c'est pour ce 31 août to ko loba to ko kabola mwanda mbuto ala kanango na baye bazanga to sala makelele mingi te loboko ekabaka esala ka makelele ati bible kutu loba soki gauche pesi droite ebate ndenge na Kinshasa ba pasteur ba politicien ba pesi mutu fuka ba tu ba yeba eza molimo nini wana c'est que j'ai compris que to kabaka na biso te soko pesi il faut ka ba tu ba to pesa ka pour une année mutu moko ta tika la komona image to ko pesa pour la deuxième année après de vérité mutu moko ta ko tika image papi mandeka pesa ka chaque anniversaire mais image tika la komona na te mais yo soko kabi kaka ba
bato baye ko mo ko na ba télévision surtout ba politicien bato bokabaka te bino wana soko kabika okabela ko za $200 mais au foot na ba média $1500 pour balekisa ngo akabaka benge bokabiye wana botala niveau motema mabe na bino bolingaka biso te bolingaka na bino peuple te mais total la cabine peut rendre moi tout ça mais comment on cause bino que tout on dit mais la bino mais la bino cause biso la bolingo biso cause bino que tout on dit mais la bino on les a gagné à plateau de vérité deuxième année ko sala le 31 août oyo toujours bon ça ndenge nini to ko salela yango Vital Kamerhe asali comeback na politique mokolo ya lobby l'homme à la cravate rouge mokambi ya UNC asaki réunion moko élargie elongo na ba membre ya bureau politique na ye mais bafungola yango batebele bakotaki mwana king Vital Kamerhe ayaki kuna na siège à partir alobi makambo ebele mais annoncé tourner moko incessamment na espace ya este esiko wapi akokende ope komema dose na ye na likambo etali recherche ya pe na posa mpenza pe mingi ezonga bandeko moko balobi Vital Kamerhe asatake na union sacré baepesinga pression alobi leadership éclairé ya chef de l'état otika soko zangeli kamba kolobozolo keseka nino kolobolo ngo fefele pa Kamerhe te otika makamba Kamerhe le leadership éclairé ya chef de l'état donc botika Monisco akitaki Butembo mukolo ya lobi lundi nzokande lelo na tongo Butembo la muki na masasi atire betami moi attaque moko salami wana jusque là il y a pas de communication officielle la part ya bato bazo kamba Butembo nzokande Butembo tikana maboko ba force na elise donc bandongolo miso bayaki ba botoli yango te me masasi betami kuna ba arme lourde compé ba arme légère et betami kuna rentrée scolaire 2022-2023 ministre Tony Mwaba lobi liboso ya bapanzi sango na cadre ya briefing oyo salamaka na makanisi ya porte-parole ya gouvernement ministre Patrick Moya a rassuré ba parents a rassuré ba partenaires ya PST qui rentrée scolaire et que ça les m'a d'une manière apaisée pour rentrée scolaire les alliés les lundi 5 septembre les go ekopé sa mananganda jika na province ya Lomami a ebisna ba parents bobongama déjà na lisolo bakendaki na mbola lodge pour na ko évaluer accord basalaki la fois passée bas syndical na gouvernement balobi que plus de 65% plus de 75% ya ba réalisation d'aller mwandambo etira la ba réalisation ba mipesi maboko pote basala yango na ndenge ya kimia bas syndical est rassuré na gouvernement qui rentre scolaire à tour et kozala APC na o etali ba syndicaliste basala kité mais ça pesa ki précision mo détail yete mo basala ki liste cabinet mo basala ki liste batala ki association syndicale oyo ezali elongo balite oyo ezali na ezo réunir ba condition te yango nde ezalaki te mais association syndicale nyonso ezali ko réunir ba condition bango nyonso bazalaki na niveau ya mbola lodge esika wapi ba syndical na gouvernement basolaki pona kozwa rentrée scolaire moko ya kimia ministre Tony Wabasa apesa ki pe évolution ya makambo buto gratuité de l'enseignement banda kino mokola lelo évolution zali pesa makasi bandeko selon ministre Tony Wabasa robongo lokola baguette magique ezate implication ya bato nyonso nde makambo ekobongwana avant na présenter bino ba invité ngamoko nazo banga eske mission na kosisa ngo nasobanga nzambe abatela ngai simo kimbangu kiangani molimo kimbangu kitela ngai ebatela ngai nabundaka toujours pour te reconnaître ba valeur na biso ndenge ni to ko boya ko reconnaître ba valeur na biso tuzamiko nazo mituna ndenge ni tile loyo bana na ngape bakene kotanga gendarme tana gendarme tozana lia ata moko te bana ngaba kotanga gendarme te batanga musiri batanga kimpavika mais gendarme ngana gendarme to wela nini lia nini tozana ngo yangwana faut banda ko reconnaître ba valeur na bino Simon Kimbangu faut reconnaître ba valeur na Panda Farnana faut reconnaître bango soko reconnaître bango te ndenge nini wana pose la kimia na mboka il faut ba reconnaître ba mpaka mboka na mboka ezaka na ba cause nango chaque commune ezana bato yo ba yebi histoire rango bato so to associer bango et ko sala te général ka songa sala ba communiquer ne ya sali communiquer boye pona ko sindi kamba kuluna général ka songa sali communiquer mo le kamba ya kuluna oyo legaki mokolo ya dimanche na lingwala général ka songa lobi il y a pas eu mort d'homme image wa mona ki moto soki libanga azali blessé abungisi minu misato donc minu misato longoye mais esika bakene hôpital yango ezoyebana te po bazobanga hôpital yango so ba eyebani police ya kotia bango maboko ndenge nini ndoki ko résoudre likambo kuluna na ville province ya Kinshasa émission na biso ya mokolo lelo yango bandeko soki penza mingi bokobenga na numéro ya 082
numéro ya 090 eza na mwa problème donc ata botina un message moyena mona ngo ete bobenga numéro ya 082 ndenge nini tokoki kosisa komplika makuluna na commune ya Kinshasa eza na commune moko na Kinshasa ezala répété kwa commune ya Batamakasi ngana ya ba info na kota kuna saka ba sera mwa kovimba mwa muke na zana wenze wana zoluka loko mona mona kama mtatuninga maître yo bamba maka wapi ngapa na bamba maka kamune o maître yo bamba maka réflexe ina ba bamba maka na météo atangi maître atangi bronze donc boza kenda masango sensei mandoli na delivo siko sale na pesi mbote bana delivo nyoso na pesi bango mbote sensei mandoli ta na tangi meteo akalisi malama ko bon sensei mandoli asinga ndeko yesa ya pesi mbote na sale makamulanga na ki eza commune ya Matete commune ya Matete ngai ne commune ya Matete koma na kulune koma wakamusanga nena ni commune za ba sportif ebele ba kuluna ba gobi bana kati wana explication za mwa mobolo. On sous-entend que ce que les sportifs passent à l'ébélé, encadrement à la bande de âge à mouké. Moutou quand on sport, à ça moutou à bunda nanzela, te pas au la sanction qu'on les gamakasi qu'on les gabitumba au bunda nanzela. Sanction dans la réalité, de ça la dose va pas bête on de onanga au bikate. La dose va pas bête tayo au bikate, peu importe discipline on ça. Donc nous avons sport à bunda gabibunda bundate. Mais vous rappelez à Matete que koulou ne koma ndeko mwasi moko na yeba ota ko bete ba pate lokola bana mobali bazo bete ba pate ba kata esak na yemena commune Matete nenga ni to ko sisa Congolais na commune ya Kinshasa est-ce que soki implication ya ba yeba kende sango est-ce que soki ya implication ya ba sportif o bazali bien reconnu ba koti na makambo kulu de ko sila te est-ce que ba kota kana makambo po beta kabana wana kulu trop souvent bana kulu bazaka ba santé malamu te tam so to yeba te bana kulu pour la plupart bazaka ba santé malamu te so bana kulu préparer pour les coffres no go tirer longi ni fa ko gangi lo koyeba te mais le kwasi maka machette bato bazo banga mais nene ni ko kima machette wana nene ni pe ko encadrer bango ko tsa bango na vie sociale na biso est-ce que bongo to ke nega na kanya maka ba na kanya maka se mais so ba picha kuna ba kanya maka se même ba porteur bango si la biso te même ba picha ba sunga ba to so ba casino ki ba ko si la biso mais nene ni to associer bana oyo na vie courante na biso sans pour autant to créer ba dégâts émission na biso mokola lelo yango wana plateau de vérité ça va te voir le bon page ça la qui bo fayu la sala qui bo bemba enfant aussi la yo sakasi baga ba document bo bemba mwana malama yo sakasi baga ba document enyo plateau de vérité ça ka pour la bonne côté et monsieur salami pona mboka kuluna eza li kambo ko déranger Kinshasa c'est une association moko na Matete c'est la fondation moko na Matete fondation yango kombo nango mikandele ke bela wan fondation Gabin qui Bambe, Kimbembe plutôt, Kindembe, Fondation Gabin Kindembe, Fondation wana mitie mokumba ya kolongola batu na kuluna. Oleba ke na kanya makasi to ba se retrouver pas général Kasongo. Mais Fondation le bité ande koto kotsa bango formation, bako ba chauffeur, bako ba tailleur, bako ba réparateur des chaussures parce que ba coordonne to na bango mingité bato ba saka ba chaussures na Kinshasa, to na bango mingité, bako ba menuisier, bako ba charpentier. Fondation Mokumba. Fondation na pena na lekisa le mana bango moko ba za ko bunda. Pona likambo ya ba terrain ba espace ya spolé na Matete. Pona likambo ya bo soto na Matete. Ba mettre so bona mga ta tongo mo bo simba kaka biloko bo bongisa Matete. E ko bongati. Ozotu na ngakuna na ndako trésor banda banda ga zolo ba introduction mission makamla zolo bezo se pelisa ote. Tango ozotu na ngakuna banda banda ga zolo. Makamla zolo bezo se pelisa ote. Na sisi na présenter bino ba invité. So ba komba ba mettre ko bima. Komba ba mettre ko bima mais la plupart ba mettre ko zomona ba bunda kala mais ko kosa na te. Donc on a dans ça les missions so yé na sina nenga système lo ko zwa o ko ndimate. Ba ko retrouver te ko mama mo za pembeni ba retrouver wana ba urgence. Pour nga na ko pekisa bango ba kene ma musika mais yo ba ko retrouver kana ba urgence. On comprendre que nga na tambola ka bola za nga moko te. So mona nga moko o ko yeba bango te. Pombe lo muso za ko bomba ma. O ko yeba bango te. Coordinateur national Gabin Kindembe. La pression mbote. Mbote ndeko trésor. Yonde Mokambi ya fondation na musala makasi. Ebi kozwa bato to bengaka ba fimere ko encadrer bango za moi facile. Eza mukumba munene. Tezela. Pona ko identifier bango déjà facile. Makamana ko bango le 31 août. Pona ko identifier bango za moi facile. Mais pona ko encadrer bango pesa vraiment facile parce que ba pose ça ba problème te. Et comme aka ka ote mutu kuta botsanga mana
tango bali moko irresponsable tango tangina bolingo azokosa kosa ngai mwa cadeau mwa bipopo me banda mwana yana mokili yakenda na aziza kuta soka na nzembo areti yakenda na mais bato ya yebike akoki kobeta mutu enoko abotoli mwa 5000 atie na poche mpona koencadre eza problème parce que yebike soki abimi na ndenge na ye akozwa mwa 100 francs. Est-ce que vous comprenez un peu gravité à Makambo? Tant qu'on continue à Makambo, on dit que solo Mokumba. Bon, merci Ndeko journaliste. Au moins que Fondation Gabi Kindembe, avant tout quitter na terrain, tout ça là et loko balobaka pré-enquête. Na Fondation Gabi Kindembe, tous ali batu ya mayele, tous ali na ba sociologue, tous ali na ba politologue, tous ali na ba juriste. Et puis tous en bas toxicologue. Na ko bana na toxicologue pour na nini? Pour bana oyo basala ka mobulu mingi ba melaka biloko oyo tungisaka nzoto na bango e kotaka tina kati na makila na bango. Ba toxicologue o toza na bango, to sololi na bango, bana o toza na bango, ba o bandimi kotika mobulu baza ebele. Ba ko ya vers biso tokomema bango ba auprès ya ba azoya vers bino to bino bato bozo kinde à la recherche na bango to salis campagne ya sensibilisation. OK, campagne ya sensibilisation na to sela ngo pona nini poto ebiete mateteza mboka oyo kimia ezalaka ti sikoyo kimia ekomi ko beba na mobulu oyo kimia ezalaka ti lelo kimia ezali mais degré oyo mobulu ekoti na mboka na nzela ya kuluna ezali kotungisa ba parents ya matete ezali kotungisa ba sango ya matete ezali kotungisa ba pasteur ezali kotungisa même ba institution ya mboka na biso ezali kotungisa pe la police même ba police. Alors na ndenge to kanisi to raisonner ndenge nini to koki ko sala makasi po phénomène oyo esila yango wana na pembeni na ngai wana na zui mwa muke ebonga na yo zila yo suka kawana pona ko maîtriser bandeko basala ka kuluna bien au-delà ya mayele ya coordinateur Gabin Kindembe au-delà ba initiative au-delà le boko ndanga to chaka na poche esengi yo poza muta makasi. Oui, na sala judo kusoka na niveau ni na sala ceinture bleue et tazara na club Geda na Matonge. À l'époque j'étais à Bandal. Mais bleu. Alors, moi, ma réflexion est allée. Mais au colipé, ma réflexion est allée au colipé. Pour maîtriser bandeko wana, esengo za na bato yo, makamba makofi, baye bakango. Makamba kusimba na nzoto kubwaka muninga baye bakango. Maître City Trengende, azande ko ya fisto ngende toko. Maître City Trengende. Maître City na pression bonne. Mbote ndeko na ngai. Bana matete ndenge ba moni obo choka. Bana matete bo reconnaître et toi dans mettre pour aller na plateau na ngai mais elongelo quand même na matete ye bana. Futa la caméra na yango kuna. Elongelo quand même na matete ye bana. Ouais. Bana matete ba yebinga, ba yebina za vie na bango matete, na za papa na bango, noko na bango, koko na bango. Do nyoso ya bango. Maître tile lo bundara. Te na bundara te na yamba Yesu. Comme biksi comme ça. Soko ya mbie soti ko bunda. Te bitumba ya ko bunda ya sport na tika. Oh. Mais soki au côté na trône na nga wana nde makofi mando mamadi etamboli. Makofi mando mamaditi. Donc je sais pas, on comprendre le phénomène. Avant ça va passer dans un contre binote. Neni yo sport eza vie na yo. Mais o yambi Yes, au tiki sport. Yes, vous avez mis la bouteille sur sport. Non, yes, vous avez mis la bouteille, mais il y a la passion dans le pays. Na sali, na moni moment ya osuka. Ba na pe basali ou ba ici mananga. Niveau âge, Nathalie, tout le monde bande ko so ya balanda pe mo aligné wana et tout. Kala ko za champion. Ouais, na champion d'Afrique, champion d'Afrique. Na catch, champion d'Afrique. Na li champion d'Afrique, titre les ans bon nga. Ah. Ouais. Na beta Edingwe presse Japi na buna na Belge. OK. Et les gars na Kitambo. OK, beta pe Edingwe. Edingwe bon, Edingwe na buna na kala. Tona bandika chisiga. Wana ya beta ka. Te abinisa inga beta ingate. Na kacha bitumba
kobeta na ko gagner différent pour ko kuta mso abeti yo me gagner so yo gagnaka ya binisa ya binisi ah donc gagnaka ya to gagnaka ah OK siko na kati ya fondation yo yebi makambo wana est-ce que ko récupérer bana oyo ba mipesi na kuluna eza facile pour la bino c'est vrai yo tika na yo déjà vie âge au comment na ba occupation na mso ba activité na yo est-ce que ko récupérer bango eza facile et ça va no yo ebiki azo sala ngo moi sans frais au kota et ça ngo facile pour ko récupérer bana eza muscle muto sala musala wana te ezali moral nanu na bonzambi eloko liboso pour ce que on a brutal et aussi mbaté pour trouver l'état tout ça bande ko na bango tout ça ba ya na papa na bango donc faut que na malembe molo idéologie pour moi na comprendre le ko sala âge za nango so a continuer ngo dans 30 ans 40 ans l'état so akangi akatile 30 ans 70 ans déjà à kusina kata prison non vile les dans le néant fallait que la famille na son famille na été donc faut opé ça na idéologie nenge fondation Gabin et idée ko former banana qui chauffeur menuiserie dans domaine nyonso que domaine où l'état soboya batika yango en plus bazokata mutu sute papa journaliste bakata kaka ba sœur na bango ba frère na bango bandeko na bango po mutauti ba wumbu audi mutoto kati osene longote ata odi lebo kati osene longote ata odi ngaba kati osene longote po no bi ogrebi matanga na ngaba osaba bandeko na ngaba kuna donc omi limité ngala tambola ka 24 communes bato alinga ngai bayamba ngapo na ebe ko vana bato mais jusqu'au so to ko tika na ngaba ah ve kuna kutana na kenda kate est-ce que mutauta normal ni ngona ezala mutu musu po akoma ta place yo zalia a okoto obi akoma te po asala azaba problème ba problème bato on les a via mutu te donc mutu foza malembe bana na ngai botika bandeko na ngai botika donc oyo vie na bino papa na bino ya na bino to koza jamais fondation koza na motema be ya mutu te donc oyo moni ko na sia musala yaka to yamba yo osala musala na yo okoyekola ngo na fondation Gabin Kimbembi donc nyonso kosala manango ya calme président Gabin azosala ngo ezate ke ba pesi mbongo na mutu moko te wana ke avant vitesse ba master botia na sezali slogan ba master botia na se Ndembe ba master botia na se pour na ke anoko to kita mwa muke mais kombo si to tika na ngaka bon na ko boya te lokolo zaka sikisa na kala kwa zaki tango zaki na makasi ouais lokolo ko miko sambela makasi pe na nzoto esi lokolo ko na transco si dite pe kupata mais transco pe za la raison transco oko ba no transco si dite ne kufa c'est mieux cité de Dieu on cité de Dieu cité de Dieu c'est bien pour donc to sangisa de mo bata mona de mettre de faut de mettre moko ozaka pe na mwa biloko boko na simba boko ezanga te to boki ne sona mai tout est vanité nzamba mais yo kenda otika na nkamba te ngaka otika na nkamba te omoni kondima Yesu ezate ke na otika bilo na nkamba yo na sa publicité ma nzamba kama publicité sala ngo motema na publicité ma nzamba ekane na zaboui na bilelo les vrais témoignages ngona osala vie na ngana nzambe OK na oteka te ngona no papa ba te ezaka ngana nzambe merci je vois que vous comprendre l'environnement tout ça lango pasteur Flori oui pasteur Flori ntete oui yo botaka mutamakasi na pesi yombote merci le micro na yo ndi batami na short hein ne malobe batami te problème ça batami yo botaka mutamakasi ndemo lobi mais yo zalonga bana ya basango zalonga mutamakasi po na ngana ke ne sango ne na boyaka mais suka na monza mbali kitenga yo saka discipline karaté taekwondo soki na niveau ne ceinture noire 3e dan mais ti le lozo continue ko saka no ba physique non pas physique ndenge ndeko utoloba na 1 Timothée 4 verset 8 va nous dire l'exercice corporel est utile mais à peu de choses nous devons plus nous exercer à la piété pasteur congolais na ndimi teke na Israël bato bazaka bo tala niveau pasteur azo récupérer makambo puisque Bible peut que exercice corporel eza utile sikoso on a inapte na ko kende ko teya na selemba ondeni na makolo so on a inapte na okende te donc déjà la BBC
il faut être apte pour que les célibats dans ma cour. Siko yo salaki karaté bano yo la plupart bakulu na basala kata sport mon côté. Tel bantu bakoma ça comment peut-on ça sport? Sportif à colonel. Bazali. OK. Bazali. Sur na kati ya fondation pasteur Ndeza. Yo apport nos années. Ozoya na lecture biblique, ozoya na côté spirituel parce que tu peux pas le bagabande na biso kuluna parce que moi muké na problème spiritualité. Est-ce que ozoya na lecture spirituelle to ozoya na ka lokola sportif ou bindenge nini ko maîtriser bande quoi? Non, d'abord na ebandeli ya makambo nyonso kende ke liboso na losambo. To pesa kango liboso na Nzambe après biso to côté na terrain. Parce que na retourna yo étant journaliste. Nzambe asalaka mokili lolenge nini? Mituna nga biano ayote. Mutuna ngai siko na tuni yo. Nzambe yo awo kotuna te. Ah OK. Nzambe askelaki mokili na liloba. Nzambe azwaka te nzeta avocat aloni après azozela ngo ekola. Aloba ekaka ke nzete sala nini ebota nzete sala nini ebotaki. Donc à travers liloba wana liloba wana yango nde esalaka nini ebotisaka mbuma kati na moto liloba wana soki na nzoto moto ebetaka na motema mba moto asali nini azongi abandi kolela mabe na bandi kosala mabe parce que Nzambe atindaka kaka liloba elilo esalaka nini eyebaka na kopesa guérison wana tokende ngo na Psaume 107 so bandika na verset 1 tina suka bao bazalaki na prison bao bandeko vivre dans l'ombre des ténèbres ba reconnaître balele pa ya Nzambe Dieu envoya sa parole et sa parole les a guéris. C'est la parole qui guérit. Liloba mon côté, et oui, kokota kati na nzota mutu, ezanga kosala effet. Ezaneti, soki mbule beti. Et police ma beleti. Obi liloba mon côté. Liloba la paix ou te pas muibi. Muibi pe ate ya mutu mutabongami. Mutaliboma ate ya mutu mutabongami kaka na nzela liloba. Donc liloba ba négliger kangote. Avant tout, c'est la parole. Oto tchaka wana iyaka na mona sima. Bana oyo bakoyoka soki to vandisi bango, to bondeli Nzambe. Puisque ça dit d'abord, c'est un état d'esprit. Autorité morale. Autorité morale. La question est si bolite. Bon, tu as la question 4. La question est si bolite. Il y a Zawana Bakomi, champion de Kinshasa catch. Donc, il y a Zawana Bilo Wanzoto. Maître, bon, on a bien soumettre frère Ngende. Voilà. Trasco Atika Bilo Kouana. La cité de Dieu. La cité de Dieu Atika Bilo Kouana. Pasteur Florine Zeza. Oui. Atika biloko na karaté biloko na za mingi te. Eza na mbele. Yo poko maka na. Dépendre na mutu. Yo poko tarango. Yo ozana na biloko wana te. To se retrouve face à des anciens sportifs basés na biloko wana te. Na kata fondation moko oyo il faut pas encadrer bana mais dose à spiritualité zali. Mais la kata même fondation et simplement fait président sama makofe le kaka. To na siboleti dose à biloko wana pe zali. Assemblée. Vous avez un niveau vous avez on a bitumba ya kati. Il y a Assemblée. Avec Diacre. Diacre. Ah oui. L'église là. Yanga. Ah yanga. Et ma l'église là l'église hein. Diacre. Mais il y a Diacre. Pas de savoir lobby il y a une chose à la kiss. La lobby bongo. La lobby bongo. Il y a un champion. Il faut biloko mususu pesa là. Oh biloko ni. Biloko ko titre na ye. Ah. Il faut biloko mususu pesa là. Mais ce qu'on y a bango beaucoup bino mbalela bango beaucoup tambola ndenge nini. On te ça tambola te quoi? Je suis venu pour les brebis perdues d'Israël. J'ai encore des brebis qui ne sont pas dans ma bergerie. Ils entendront ma voix. Merci. Ah, maître Lokamba. Symbolique. Il y a des symboliques. Tu vas voir, tu vas voir, tu vas âge, tu vas voir, tu génération. Tu connais une chose assurée. Tu as évité peut-être ça combo. Ça combo dans la société. Bon, moi, je suis à Bombay, mais c'est là que je suis à ndeko symbolique na pesi open mbota mbote monsieur le journaliste bino boza na intimidation soko tshelo au film simungongo tawo alaki na loko te to kana na biso ko sola na mwa ndenga bien siko yo poser la carte ya fondation. OK yo na carte ya fondation rôle les années poser la carte ya fondation ozoma méga titre ya champion boy ozo ko petit temps na mbula nazo ga na 2002 on est nazo 2002 ils na stade de Marty soko lingi kota na YouTube betaka catch congolais. Otala ba combat nyonso. Ndenge nokoza bana 2002 ti le 20 ans pour va na ceinture ou bien na champion. Obi.
Pardon, 2022. Ah, ok. Pour le moment, comme 2022, on a deux ans. On a Super Angouluma. Super Angouluma. Dernier combat. Ah bon, on a eu ça. Tu es sur le côté, au monde, on a combat. Il y a un peu de sauf au cap de la fédération, sauf pour l'Union. Non, la président Franck Diongo. Franck Diongo. Ah, président Franck Diongo la président. Ok, sauf pour l'Union. Il faut s'attendre là. Bon, tu as la kala. So na comprendre que tu as la idée nini. Il y a des politiciens. Nous sommes président. Donc, nous avons un président fait qu'on va faire comme on va jouer. Ah, ça va dire. Mais Franck Diongo va catcher. Président fédération, on va jouer. Président Jida, on va jouer. Ah! So le monde va tondani la Franck Diongo. Et ça pour ça qu'on comprend. Là tout là, ça n'est pas bon, ça la mutu na mutu. Nenge vraiment à Botemela. Ça ça la garde ba sportif. Ah, OK. Mbogo le Congo. Siko yo ne la carte fondation. Yo za na carte masola on pose logo zo na 2022 ka na tout ça. On za na carte masola. Na carte fondation, yo za na mission nini? Est-ce que vous avez la mission ya soko yoki na kwa moko ya matete bakulula bazobunda yo su senti ko tsheka kingo nego tsebo be bango ngai mettre champion ngai ba dossier to ça la mission ni bon to ça la mission o yemoko président Gabin oyo ayaki pona ba kuluna naza mutu teke loko na champion naza mutu teke so na champion na betaka bat na nzela na kanga ka bona ka biso to za batu photo la ça to pesa exemple faut déjà naza na club aliti club centre konzo ya aliti ya 4 club les guerriers donc naza papa na bana naza na ba génération nyonso nazo former ti lelo naza cadre donc musa ya cadre tant on ma bezoya ou bien ma beza na kata mabele il faut qu'on approcher ba petit wana bana bazabana na biso bana ba grand sœur bana ba petit sœur ne bazali si que faut to encadrer bango to la bango que o bazo saliza yango te pour un jour baza ba papa bana baza apena na foyer na bango to ba ndenge ya ko encadrer ba génération mususu ya omoni biso to approcher bango mais aussi politique et ça la kabino pas ndenge nini yo muto zali opposera ba dojo mibale c'est la bino ndenge nini omona ke bana msusu ba sportif ba komi na kuluna contrairement na bino tango bozaki mike tango bandi sport ozo bangata ko bunana ndeko na kati ndako pozo banga so ba fundi na dojo sanction ko za makasi melelo bana wana pesi la bitumbe c'est la kabino ndenge nini ya onto lo ba biso ba cadrer omona to sala entraînement il faut na suka ote ya kabana so la kana bana bana faut so la bango bien netinga so la na bana nga bien ko la tsaba vu ndenge zali ndenge ko marcher mais so ko zo ta sabana te donc za la passe mingi la plupart ba sportif ya moi muke baza na kuluna mais la plupart les abana ndako au mona ke mona msipasa na sporté mais ça vraiment kuluna vous comprenez yango wana lié moko Gabin lokola ye yango photo lingato landa pour mabele na biso matete za sport commune ba sportif ya ba champion ya modèle ya ba vieux na biso ba sala combo ti biso to landi donc il faut to lingato to encadrer bango bazonga na nzela to za na ba pesa bango moi misala kuto sala bien quoi de l'autre au senga yango wana to ko linga te bana so umona bango ezoba neti ba mamo ba teka ka biloko wana yo panzi mama biloko mama na biloko mama tatu za 50,000 30,000 azoteka siko poesie mbala moko tangu mama na zo lela yebaka mabe wana kozongela kayo ya no mone belé bazo kende mais toujours mabe zo zongela bango. OK, merci. Ah bande on anda ko vigilance. Ndeko mwa komi bonjour trésor pourquoi fondation Gabin wana bon longo to longo la wana zaka lingala azo kanisa na soki na ibeza zo kanisa na Kikongo azo koma na lingala pourquoi fondation Gabin ba komi ko bimisa ba secret sa to mona musala oyo bazo sala na butu na habite na butu ça veut dire contre ba koluna grâce mbala grâce yambulango mwa bien yambulango mwa azo kanisa na Kikongo azo koma na lingala vous a moi passe. Bonjour trésor nani apesi fondation wana force eza ba consité tuna président ya fondation wana babi kadimba nani apesi bino force. Bonjour ndeko trésor tuna bandeko baza na plateau soki nani azana sima na bango Simon Masimba depuis Selembao nani apesi bino force nani azana sima na bino bo bandiko bima na télévision msani ni possible sana buta za ko bana déjà ndenga ko traquer bakuluna
Bon, misala salami eza ebele. Tobandaki sensibilisation avant ya ko lancer yango le 14 août. Bande ko ba sportif baza ebele mais comme plateau za muke. Alors, to lingaki que to sepelaki ba réunion d'abord esalimaki. Ba réunion esalemi to ciblé ba coin oyo mobulu esalimaka souvent. Et toujours ça la musala on ezak matango ya kotia makelele te parce que toko linga te ke musala toujours ça la ebeba. OK. Donc to kitaki to sali musala on a sur le terrain to yebi place nini ba na wana moko bazali. Yango lele to bimi na posa po na yebi sabato ke matete lingi mobulu te. To sali ko combien d'enfants? Oh, ils sont plus de 50 déjà. Oh, ils ont récupéré plus de 50. Les lots to yakira na mitu kamisatu. Pour dire fallait to banda ko sala quoi inscription na bango quelque part mais na kati na fondation to zumutuka oya biso moko ba décorer yango fondation Gabe Kindembe bande ko balobi au lieu to kende ko zo inscription na centre moko songolo pakala to ko sala ba mikanda pe ke fondation et sala auto école na yango. Donc deux samedi oyo bana oyo bazalaki na nzela to récupérer bango samedi oyo ezala ba bâche o tozo pesa ba sportif ezala déjà musali salemaki na ndenge ya bengi yango molili mais ebimi samedi to ko pesa quelques bâches ya pona ba judo ba tatami et puis ba artérophiliste to ko pesa bango pe ba quelques matériel na bango. Et puis tokola qui s'appelle mutuka ya fondation oyo bandi ko encadrer bana na auto école. Nani aza sima na biso? Bato baza sima na biso. Ya liboso ndenge pasteur alibi ezali nzambe. Pour makanisi oyo akotisi yango kati na biso. Comme une colonne de nuée. Toujours comme une colonne de feu là. Alors, nzambe apesi biso makanisi oyo po tozali na kati ya matete tokoki kobima. Et puis nakoloba eloko nini bana oyo baza kosala kuluna bakomi ba prisonnier sans que bayeba ke baza ba prisonnier avandi na baumbu moye akoma na mpudi ezate. Donc baumbu ekomi neti prison na ye ba oyo baza na bantandu po akende na pululu eza pasi po ayebite ndenge nini ya kokende kuna ba oyo baza na mongo po akende na kwenge so salaka mobulu na kokende kuna ndenge nini. Je vous dirais que pour na kutana na bandeko bakoleka awa ezalaki mwa passe na vandaki na kwenge poids base na biso ezali pa mama jetu ba oya quartier mususu pour baya baza ko banga. Il a fallu beaucoup de techniques et puis Tommy Kitisi ti na niveau na bango. Non, biso politique à Kanya Makase c'est une politique du gouvernement. Nous n'avons pas beaucoup critiqué mais toza na une solution palliative. Oyo sengi ke bana oyo olibatinda bango na Kanya Makasese tozo luka moyen to encadrer bango awa. Nous avons un projet ambitieux na kati ya projet wana tozo envisager kutu kozwa mabele na côté ya Menkao ba oyo ba kolinga ko sala agriculture to ko travailler na bango production o bango ba ko sala to ko kabola 50-50 bien que biso to ko financer yango tozali ko senga makoki e pa ya bakonzi po pa sunga biso sur le plan physique toza na ba sportif oyo bazo sunga biso. Non, ceux qui babeti biso babeta ba papa na bango, mais mateya na biso na ndenge zo komela bango. Na koyebisa oke mingi bazongi na kati na nzela. Et puis na kati ba projet toza na carnaval ya munene tokosala après samedi 2 semaines après parce que toza na 2 mois ya sensibilisation. Ba oyo bakoyate après 2 mois, nous avons la police, na kati ya fondation oyo to sengi, nous travaillons en collaboration avec la police, nous travaillons en collaboration avec les services de renseignement, nous travaillons en collaboration avec les églises, toza na batunyo sora. Sensibilisation tozo sala pendant 2 mois. Après 2 mois, moi na oyo kotika te, ba service de renseignement bazana ba adresse na bango nyonso. To kende kozwa moko po ba pesa ba ngo etumbu. Po normalement bana o baza ko sala mobulu. Il faut baye te place na bango ezali na boloko. Mais to sengi na bakonzi. To kenda ki pa ya bourgmestre na biso, to sololi na ye. Abi papa bourgmestre, ozo sala musala malamu na la police, bien que la police ezali limitée, bazali na matériel mingi te pour na combattre le phénomène wana. To ko senga pe bakonzi na côté wana ba ko kotala comment ils peuvent équiper la police en attendant biso to za ko sensibiliser bango.
ndenge banani champion à lobby city train ko sensibiliser bana wana ezali ba muscle te ezali ba paqueté maloba liboso eza na mama moko mwana oyo atelemi liboso na biso awa kombo na ye baebisa akota balokela akota totala biso al direct kota mwana oyo aza kokota bon y a pas de problème totala direct bakomona ye mwana oyo akoti kombo na ye Plamedi avandi na quartier Pululu ndenge azali wana papa na ye c'est un grand sportif na ndako bakoma na mikakatano ebele na quartier bato baleli pona Plamedi oyo aza général na kati na bakiri na bango général ya bo pesa Plamedi c'est la to pesa Plamedi simba miko yo armée osala ki wapi comme bana mona grade wa likolo ozo ka na armée oza général la solo général ani le makasi po ya bazo nana bazo za nango ozana ba sergent na ba colonel la bazali asko yo bazo bana ko samsa to mona miko mamuke yo na bazo bana ko samsa na général na pisa ordre do jene boke na bitumba na bitumba bo bitumba suka bokeyo ya makasi ya suka bokeza wana avo bongo na no motema pona minto yo bandeko muto ya kolanda obiko mbona ni Plamedi muto ya kolanda Plamedi te Plamedi atiki musala atiki makamba bitumba maboko bitumba mbele ani Plamedi atiki Plamedi akomi na kati ya fondation amipesi na makamba mususu soka kosala hotel so kosala samedi azopesa hotel asa témoignage pona ko ramener bandeko mususu basala kati nzela wana batika makamba donc muto ya kolanda Plamedi ate moi je regarde ça muto benga be Plamedi après monsieur azati atoke bitumba soka po bundeza wana bitumba sasuka odo chumuna na lokuru na wana na mwane ema uno de bikoki yo bongo ni motema ka ngai ngao tikala za ndika kumbwa bitumba bina yo bitumba emwe ko kina nte sabi bongo ni motema ka motema dana bongo la déjà siko na bandeko batikali na makambo wana appel nini kosala bandeko batikali na bitumba wana ba pratique wana ya kubetaka bato kobotelaka bato biloko kobundela machete appel nini kosala na bon bao batala nga bayana ba déjà kuna na moneloti tuzo ba telefone bato tukata bato eza o téléphone nga on te jamais ba telefone bato lo bato tukata bato et na ba kutana banda ko bato tuso balali ana ba ba yiba alikuwa moto postura ba on postura onda ko nganga poko taki ti ndo ko nganga na kota te ala face merci ndeko Plamedi to libérer yo ko ba to libérer ndeko Plamedi les gars là yo papa to ça doit direct yango ndeko nazali koloba po tozo mwana oyo ezalaki facile on a fait 2 semaines bien adresse azali to yebi place azali mais il fallait token na makasité négociation donc comme le M23 négociation ndenge atiki ça fait presque samedi on token lelo une semaine oui ça fait une semaine zela azo continuer koloba on vérifier ma téléphone après donc ndenge tozawana bana oyo bandeko o bazana pululu ba o bazana bantandu ça fait presque une semaine bato bunda lisusu te bazobunda te parce que na sima na ye bazana moko merdi hein mérite azali wana mérite azali wana bazana ba équipe oyo ke bavandi na ndako bapesi ordre mais koloba na biso kosolola na biso na bango bakiti na terrain baye koye kosolola na bandeko na bango mususu alors ndenge asololi na bandeko mususu ndenge asololi na bandeko mususu aye epa na biso donc mérite pas bongo li motema kala mingi te mais soki na bandimi koya kolekisa bilongi na bango po ba oyo baza komona bango na balabala baye te makambo échanger et puis omoni liboso ya polo na bakomi nini bamasa totia na se zela coordonnateur zela mérite okomona ye na moyibo okozwa yo bambe na 750 fois
mérite on est babia bongo motema kala mingi na moi mwana ko menacer ote okozo bambi na sata 5 okangela yo petit que so mlangela ko kende mais to ko mbaka 18h69 donc 19h1 minute 19h2 19 magamu mwana ya ko sala yo okondi matin le kumu na yo se faisait ko kitana si na bongo li motema ayo sa abimise longi me pobo makbo bo landela ye juste abimise longi me pona ko benga na bande ko batika na makambo wana batika bazongela raison ezali bana ko encourager hôtel de ville mbongo akini bopeto to ko tsango pe na makambo yo mbongo akini bopeto to ko tsango na makambo bande ko so babongo ni motema ba ko sunga biso na Kinshasa na 2 mois Kinshasa ko bopeto bo force physique bazana ngo mbongo akini bopeto mbongo mususu ya babanga to ko tsango na bano ndeko mérite babisinga yo butu tombola miko esinga yo bongo ni motema kala mingi tena yo na ozaki na fondation ozaki na grade nini na base na to so que tu na ile wa déposte na bongo déposte tala niveau ya organisation donc ibo na opesa ba ordre bato bazoke bitumba suko bundia makasi zaka ya max kaka ozokaki osala basi bazokisa opena bituma bongo donc yo ozaki na avantage appel na bandeko nyonso batika na makambo atombola micro mamuke appel na bandeko nyonso batika na makambo wana o bazo comprendre on teke bakoma na ngambo yo komi okoyebisa bango nini batika kaka ndi papa batika ndi pour fondation de yango de sala media ba jeune baya tout ça la musala pour le ngi futaka te ngi futaka te mbongo mama ko luka kete basala mo aliki mo lo mo muke et que n'était pas que nous faisons la cache ne l'homme bezanga tina bakanga yo pe déjà ouais malebele onyokola baboti 3 fois plus makala wow 3 fois plus makala buya yo kena yimbala moko oui mérite mérite abeti 3 fois ale ake local okela la fondation récupérée merci mérite kende na nazana mususu lisusu na ndenge toza ko kende bango bazana quartier Pululu po médiation tozo sala tozali na ba quartier oza pembeni o babunda bundaka soki vampire aza libanda kota vampire okoyeba ndenge nini bano bazaka opérer donc ndenge aza wana azali pe moko ya ba oyo ke soki aza na terrain okobosa na elongi na ye alors vampire akoti et puis ekiri na bango okokamwa papa journaliste okokamwa ekiri na bango kombo nango CPI CPI. Bazo luka bemba to bagbo. Bon. Mais autorité moi benga moi bien. Donc ça on est là iné. Comme yo. Donc bande comme tete, bande ko ya Pululu. Donc aye bana makasi. Oh. Et puis bango te kuta na ba bongo mutima ça fait 45 24 heures hein. 24 heures. Yoka. Bado ali ko so ko na kongo boza mo vigila. Yoka. 27 heures motema. Ah, mais nazo solo na batu. Nazana liste ya batu oyo bazana kati ya viseur ya action sociale au donc on appelle ça ba meneur de trouble. Ba meneur de trouble. Ngana zo zo ka ba meneur. Vampire Simba. Na Simba na ye baza ebele. Donc vampire la monde depuis que na solo na ba oyo ya Pululu. Na yo ko solo na ba oyo. Oyebi ko conduire. Mais yo ebi ko conduire. O se retrouve na ngamba kuna ndenge nini. Bon, ça va le nier va suite ça va tia kango mo ga ndenge zalaka. Metongo to vandi na pa Serge to comprendre mo ezali ne no senga kaka to chaka na seka no bito chana seka. Siko yo komba vampire no sola ngwa. Ah, na ba de kaka to no sala ka bo makambo ate muto mo sala o seke il faut azaka vampire. Donc maintenant oli moi. Okota ka pe nda kwa nganga pona makambo. Tenda nganga te explica. Yo loka makasi bo tous les années. Ah, bon makambo to sala za mobile. Ya lo ba bineza te ba besa la bene makasi pena. Ba besa pena ebele. Merci vampire. Lilo bana bandeko nyoso batika na makambo wana. Yo koyebisa s'il vous plaît bandeko. Lilo banini yo koyebisa na bandeko so batika na makambo wana o batika na kuluna po bazongela makambo. Vie normal. Na bandeko nyoso batika liwo so sala toujours ba loyenye. To senga kaka to chana se. Pour to bota bana to bazokola pe. Parce que na ba âge to comme na ngombo nati moi. Na za na 36 ans. Oh, vampire. Na za na 36 ans pe moi na. Ko za mo na cette qui connaît. Cette qui connaît na âge ne sur autorité moi. Cette qui connaît sur âge ne. Ko za mo na ko le ko.
Mais ndenge ni roko musele ah oui peut reconduire ah vampire naza pour éviter que na yene peu mais papa ngai bon ezaka ya makambo bakiyanke ngo kana mteme biso kana berere kaka na dokelo musala monsieur le gouverneur de la ville Gentini Ngobila Mbaka pour encourager ces jeunes gens ya kotika makambo wana il faut que na kati na bango les célébrités à monde wana bazala ba exemple pour na bango ce monsieur ce jeune homme de 36 ans azaki certes kuluna bazaki ko benge vampire matete bazo bangaye mais azali na diplôme ya INPP c'est conduire c'est un chauffeur reconnu d'une manière officielle soki bozuiye bopesiye musala akumbaka ta mutuka moko na hôtel de ville hier na nzela na ye boko récupérer ta 50 kuluna batike musala wana on est à traquer bango kaka à un certain moment il faut tozwa bango tolongola bango na kati wana ngamo na zumo kumba na kozongisa o après 2 mois zu musala grâce à plateau de vérité bande on appelle bino liloba na ngana kozongisa après 2 mois zu musala grâce à plateau de vérité merci Ndekoken oh tangi kombo ya gouverneur Gentini Ngobila biso to komeli gouverneur ya ville to komeli bourgmestre na biso batete to komeli président de la république to komeli bato UNICEF to komeli bato ebele po ba meka kosunga biso na gouverneur ya ville tozo kosenga ya liboso nini apesa biso mukanda ya attestation d'indulgence pour na ko komisa bana wana na YNPP ba ikola misala attestation d'indulgence oui pourquoi ça le ministère de la jeunesse wana za affaires sociales hein? Oui affaires sociales za to komeli yepe nani comme na modeste mutinga biso ya to komeli yepe mukanda ezali et comme pas na ye alors dans toutes ces histoires que nous sommes en train de faire qui est derrière vous après 6 millions. Nous avons d'abord la volonté et l'amour de faire quelque chose pour le Congo. Je vous dis sincèrement, ils ont un sacrifice. Papa Oyo, Moutou Kanaye, par choc longwe. Na ba démarche kaka ya kosala ko lukaba na ona na fondation. Ye aye na Moutou Kanaye. Carburant, ngam na tete, ache carburant na mbongo naye. Papa City Train ndenga zawana, il est malade. Il est malade. Il a des problèmes. Mais pour na kosunga biso, tozong sabana onanzela. Lelo azali pa na biso. J'ai l'inspiration zoela. Chef de l'État, le roi tata ekolo na yebo senga yo. Tata mo ko ekolo, moi ta au visiter Kinshasa il y a presque 2 semaines passées. Au Sénégal une place moko na Matonge et pas ya bana kin. Mais c'est le président de la République, tout le bana kin bilan la bango zani depuis basala na Kinshasa. On vous dirait que Banakin va diriger Kinshasa 12 ans diront avec André Kimbuta, bilan la banque fiasco négatif. Ils sont plus dans ma Kinshasa Lingaka, mais pas plus dans la récupération de la jeunesse dans leur encadrement. Parce que Banakin, c'est plus des opportunistes. On va faire la politique, la combine politique. Mais dans l'encadrement de la jeunesse, bango ceux qui va passer l'eau, va faire les campagnes belées, ceux qui ont mis ton école, moi va faire les maquilleries, ton école, va avoir une main ezali. Autorité on est maille, chasse, au chasse d'eau, mais même dans l'école en gros. Mais tant là bandeko ba mitié sans élève dans mon conseil école, ba mikoti ici pour ba sunga mboka. Et comme makulu na oyo, et comme ko lekela ba autorité mayele, mais bango ba mitié na kati, dans mon conseil école. Bossa na makamunyo so ba na kini ba yebisa yo, bossa na bango na vie na yo. Bossa na association na vie na yo. Dans la côté zalelaka. Environnement ni ambiance. Bossa na bango. Binengo sunga ba zebele. Bakongola kosunga basebe bana kini wana bakine baya bango ils ont géré 12 ans avec Kimbuta. Quel est le bilan de Kinshasa? Zéro. So ko tamuti micro na dina ba ko te ba lemba bango bossa na bango bandeko bazo sala mbongo na bango makasi na bango be bazo suka Kinshasa bango na sala bazere tombola esprit qui za na bakangalisu esprit qui na bongo yango. Bonjour de votre trésor du Kanisi. Oyo ndeko na biso Gabin azosala eza vraiment bien. Pour la mboka sikoyo bongo ba fondation misusu ezosala nini kaka kombo ya président Félix na munoko eza pasi pour la mboka oyo. Bonjour trésor, tout na président Gabin Boye projet wana eza nini na 2023 à cause de la candidat député. Bonjour trésor ndeko soki musala oyo fondation wana papa Gabin eza vraiment na posa esunga mboka biso pe toko soutenir bango fils neye ndeko trésor na bumbu kulu na moyen te
soki papa Gabin akoki pe kosunga biso pe awa na bumbu tuna ye nani bana bumbu basenge sunga bango. Bonjour Trésor, merci na oyo Fondation Gabin Kindembe azosala na awa na matete tolingi toyeba esuki kaka kuna die kivoto bato bazotuna na robanda na oyo ndeko die kivoto alobi biso toza na ebandeli ya misala na biso na kati ya commune ya Matete po toza ba natif tokoli na Matete yebi biso ndenge biso toyebi Matete toza na Moamba après Matete tokene Moamba toza na baction toza na baction tokosala na Kisenso po bakulu na mingi bauta baza na Matete mingi bauta Kisenso mingi bauta Kingabwa mingi bauta Kalemba kota Livulu kuna souci na biso ezali ete Moamba mobimba to pacifier yango simba ya Moamba tokokende na Funa tokokende na Lukunga. Mais pourquoi pas intérieur ya mboka? Pour semaine passée avant que Ndeko Benga, j'ai reçu un coup de fil. Il y a Bandeko Baza na Kolwezi. Ce phénomène commence à prendre de l'ampleur na Kolwezi. Déplacement na biso et ko dépendre na biso te, biso tozaka na mayele na biso. Ba konjo baza kuna so bayoki biso. Et ndenge obeti mbela pa mokonza mboka. Soki andimi ko sunga biso. Zela inspiration so yanga. Bana Moamba. Awa Fondation Gabin zo sala pour likamba kuluna ba député bazo mona na te. Et ça, le député moko na Moamba bazaka makasi na losambo. Mais voilà comme camarade ya musicien. Aga makasi ko mokuta ndeka ka mais voilà comme camarade ya musicien combo l'album. Mabanga ko mira ka boy. Moni makambo mbongo sala ka bato. On semble la pose na mpiaka. Je rozambo identité nationale ko yeba. Akoma camarade ya musicien. Awa bango ba osala ba député bazo mona na te. Tant que ko mara la période de campagne tant ba fils abila le rozo yimbongo na parlement. Monga molimat. Non. L'histoire ya funi ya Moamba. Biso mato ya Moamba, biso dikosi ya Moamba, to sala pona bana Moamba. Mais bakamba Moamba passe bozo mona na terre. Na kubanga makulo na Kinshasa, il y a un député qui se bat azalaka na bébé on a mal tongé. Député monga bunda makamba Jean-Marie Lukulasi. Atala ko tia misu na makamba. On a wali lisolo mongo na ko tia pe misu. Ko to Jean-Marie Lukulasi tamu na ko tia misu bato babenga ngate. Na ko ya ko lukayo na renir ba ele matamu na ko ya na ko na plateau mutabenga ngate. Ngada na ba dossier. Na ko ya ko ta makambo na mutabenga ngate. Mais abande ko ba tia makasi na bango maela bango mutazo yate. So to kominga na campagne bino le roi beaucoup akambongo à l'état. Bobimis. Et mon lima député na zone bango bana le bango 20 000 mutaya au contredire en député tous presque 20 000 $. Muta 20 000 $, na la gia wa aza to ko so mere kecha ko mene ko bula. Mais si ko ya pe fo sonner langage pense ko zo bula. Et mon muta ça qui se passe foka yo expresso. Sonner langage. To bo la suka la pesa le basuka pa. Bon lilo basuka na za zo ko ba mutasuka. Tokende na pasteur Florent. Ouais, lilo basuka eza nango masasite eza nango munduki te. Lilo basuka ezali kaka ba parents baya ba edebiso. OK. Ba parents ba edebiso. Donc on habite que parents même aux ana mona kuluna même aux ana mona kuluna te mais yaka o edebiso on ne sait pas lobby et donc ko bota. Merci. Maître Sibolit. Maître na osimba nino na mtu. Teza ngo loko to aussi. Na osimba. Mabo ko tika la bien. Ça va problème. Le basuka pas là. Bon, lilo basuka en tout cas bana Matete tolinga bino mingi. Wana za commune na biso, za lokola village na biso. Donc tolinga to sala oyo président Gabin aza kolinga do to chanase biso nyonso to boya pembeni na biso. Lokola tona besoin boye kola misala boye en tout cas boye kola misala botika besoin ko sala kuluna esila na kata Matete. Merci. Sala bientôt zone la activité. Merci maître City Train Ngende. Ouais, Ngende c'était de dire li basuka ezate po na kufina ote. OK. So na kufina li basuka. Eloko na osenga kaka na olobil ka moko boy salinga moi yi. Pour la Gentini Ngobila, gouverneur, China Kasongo Silvano. Oza musana bino surtout premier numéro 1 à Villa Kinshasa. Makamoto loba eza yondo en tête nango. Toko mana chef de l'état te, yo en tête. Alors benga président Gabin ya kozwa biso to vanda général Silvano vandi yo vandi to solo na bino. Makamusu to beta na télévision te. Toza na besoin to aider mboka na biso. Toza na autorité Villa Kinshasa comme loka Ituri. Kitoko te. Monsieur le maire, pardon. Respect aux animaux Moamba
donc osepela te ke bandeko no banunu batende baza na quartier mongo kitsaku anunga bagresaka bango donc za na susi na biso. Merci. Président Gabin, pendant que le barato c'est le barato sur la bandeko mibale. Oh ben mineur. Tchakou, nous sali sensibilisation. Tchakou yaka. Na babi. Te, oh ya mwana mukia, oh ya mineur. Te babi. Ah, te, ngana les épées là, il y a un mineur d'âge. Ah, ok. C'est bon vérifier, à un mineur d'âge. Tchakou tellement côté au premier président Gabin. Président Gabin, le barato sur qui c'est monsieur ici, il y a 1 minute 22. Il le basou que pas nan. Bon, Lilo Balanga Souka d'abord nous remercier Ndeko Fils n'enga bien ko soutenir biso. Tous on a besoin lisungi. Il y a ba konzi pa mbate mais il y a ba ndeko nyonso po mobulu esi na kati na mboka. Pour na 2023 biso tous on a kati parti politique mokote tous on a kati fondation Gabin. Makanisi wana na neza pa na biso te na ngonga oyo ekokoma soki bana matete basengi bana momba basengi tokotosa bango ndenge balobaka respect na ba oyo bazo sala bino respect na ba oyo bazo yoka bino. Ndeko oyo zomona wa Tchakou. Ndeko Tchakou yo. Babi yo moto sali sensibiliser. Donc yo biba o donc ba non chapeau, yo biba ba adresse ba colonel rebelle. Bon, na matete. Na biba commune. Na remercier yo na question au poser ngai. Donc on a vraiment na matete. Na za mona ki sense sur matete, na vraiment na matete. O limbanté vraiment na matete. Donc na sepeli na organisation o ya fondation Gabin Kindembi. Na ndenge nakutana ina pasteur Flori maître cité te Nyamanzila na immeuble lokamba ndenge ba PCNga initiative o na luka ba jeune nyonso o na mona ki basala des autres le roi na yebi bango na mona ka bango pona za chakwa matete na za mna lisu ya matete ya mona mo na sala ki fort ona ki na mona bandiko nanga polo bezala bien pona otala to komi na insécurité makasi pona insécurité si la esenga ko sensibiliser bango po ba quartier nyonso ba ko mona mwakimia. Merci. Donc sensibilisateur yowana tetika nga wala telema yaya ba master to tena c'est yo kombo nani tomola mama libanais ozona âge ni à peu près na 28 ans 28 ans ah moi ilonga ba bébé on a benga ilonga ba bébé éternel English yo be ozaki muta basolo te tomola miko naza base na batano base yo mo ozana base na yo base na base no bato ba âge ni ba mineur to mikolo pe te ba mikolo so ah yo tiki bango ba base pe kufi ti base kufi bon tu bon na michuru bon tu ba chama na si. Ok. Ninga pena china si bon tu ba chama si de pongani na charger na bon tu. Merci. Et monsieur Sili hein j'étais tout comme vraiment na suka yanga monde c'est longi mokolo baté bato ba bona okaka yebi ba master bo chana si makolo baté to comme vraiment na suka ndeko kombo nani yo kolobelo te kombo nani kombo nanga babi yebi ba master ka ba chana se ba master ka no senga la biso to chana se ndenge honorable na biso Gabin Kindembi te président la biso Gabin Kindembi azili kanisa sur la fondation oyo donc pour chakimia na matete mobimba donc to chakimia to za bomoko rakine za laté donc to sa luka mbongo aluka vi ba pese ba papa baza awa pour ba misala pour makambo ko yasima. Merci la fondation Gabin Kindembe bon ça la fondation a libéré bino siko merci la fondation Gabin Kindembe et monsieur Sili toi on a direct Timothée Lenoir autoté me rappelle ça on a fondé Timothée Lenoir na tikawana Timothée Lenoir ozo mona la te Timothée Lenoir yo le baka na litoi ya gouverneur de la ville pour le baka pe la litoi ya Vital Kamerhe et moi na moi king Vital Kamerhe a sali rentrée politique na ye Timothée Lenoir ozo mona la te Timothée Lenoir mon ta mère Timothée Lenoir azali Timothée Lenoir ozo mona na te na kozlobi na kotia photo na ona la tsala bato bazo luka yo ozo mona na te luko zonga Vital Kamerhe azonga bundela Vital Kamerhe na bampia kao ozo ya mission mbongo kombe ya ukanga na poche ozo ya kaka mais le Vital Kamerhe azali banda Timothée Lenoir azonga nani ayibi yo ya bana na ipen moyibi nde nani le roi na ina mission sportif na bateli bino nana nini bazo tonga na ipen bazo réhabiliter ba o bazo tonga mais bazo kimisa biloko na butu nani ayibi yo ya bana na ipen yi monsieur Silobi